discours na ye sinon tolangaki yango alobi boye a renforcer les sous-partenariats na États-Unis d'Amérique partenariat yango moni bati kata ba commando ba parisite lobby lisusu bakitaki anda Fatima beta maboko mwana mboka beta maboko ba commando bakiti lisusu dona yebisi yo ngambu wana ya PPRD to bakabili bakomi kole yango moni Hippolyte Kanambe Kazemberembe na lwala bakomo senga ke asonga koto akomi na insécurité akomi na insécurité to yebisi akozonga te oyo balukaki yango bakobuka oyo nyonso bango balukaki yango na bakobuka IDPS viva olandi na discours ya mokonzi ya mboka nazotalisa bino mukeka po comprendre IDPS viva yoka mokonzi ya mboka ndenge alobi à cause ya coalition FCC cash nazalaki humilié tangu déjà un homme d'état azolobake à cause ya eloko songolo pakala nazalaki humilié elikoloba boye ngai sikoyo nakohumilie pe bango beta maboko makasi mpona mokonzi ya mboka ngonga ekoki oyo bango mpe fo bazwa humiliation yango soki bolandaki atitude ya mokonzi ya mboka ndenge asilisi kopesa discours na ye mokonzi ya mboka abimi ata foto te akangami foto te mokonzi ya mboka abimi malembe ye wana akei lelingi kolakisaki ngai na bino masolo esili mwana na mwana ye bena IDPS viva bakokangama ande sodre yango bomoni ntango bamoni bongo bango balobi ke te mabe ekoti bomba bakei koluka Jean-Pierre Lacroix bakei koluka ye oh non papa fo ede biso susunezaka tokende na dialogue awa na ye biso masolo ya dialogue eza te oyo nyonso tu alingaki peuple to alingi peuple congolais esengeli akota na union sacré nekangi masolo sikoyo yo boyi union sacré olingi basalela yo ni bango balingi nini ono tokende na dialogue tosala combien de dialogue awa est-ce que mboka oyo ebima na crise kutu badialogue nde ntango eye ndenge kobakisa crise likolo ya crise yango toboyi mokonzi ya mboka en tant que garant de la nation azwi déjà initiative wana ke tokende na union sacré oyo akotaki na ye union sacré te akotala gato musika gato ntango ekabwana kotala yango musika sikoyo biso na bino eloko tokosala eza nini IDPS viva ministre nyonso tu oyo akobima na union sacré na gouvernement union sacré soki ministre wana kaka asali buzoba pepe congolais na balabala komona ye démissionner IDPS viva il faut démissionner toko démissionner bango ande sikoyo même ba ministre na biso oyo baboyaki koengage ba combattant na union sacré tozo lancer message na mokonzi ya mboka bango pe ba ministre wana tomona bango te tozana ba valeur ebele na IDPS bapesa pe ba suspect chance po baza na souci ya peuple congolais po ba combattant bazo souffrir mingi banda tozi pouvoir ba combattant bazo tambola kaka bazo tambusa ba chasser to boyi yango tozana parti au pouvoir IDPS viva sikoyo tolobi boye biso no surtout se mobiliser to ndenge papa yebisaki biso papa Etienne alobaki nini mobilisez-vous et prenez-vous en charge mokonzi ya mboka azongisi déjà pouvoir na maboko ya population sikoyo biso sikoyo nde tozwa makambo amen IDPS viva pa tozali basouverain primaire IDPS viva mokonzi ya mboka azosala parmi azoprépare voyage na ye aokende Afrique du Sud mais avant kende il faut atia bamédiocre nyonso libanda IDPS viva Kabila kala mingi te bazokanga ye masolo esili soki bozoyoka bien azosenga exil eseki bino ke maloba na bisonga azosenga exil eza te tribunal pénal international ekozala installé awa yango moni masolo babeti
na secrétaire général adjoint ya Nations Unies bomona ki bango tête à tête na mokonza mboka babeti masolo esili bango siko bazozela bayoka ke bagena solo na mokonza mboka afandisa masolo toke na dialogue. Mokonza mboka a expliqué très bien, secrétaire général adjoint ya Nations Unies a expliqué très bien. Alobi mboka oyo eza sous na besoin ya dialogue yi te mboka oyo ezali na besoin de ya mutu aza na souci ya peuple congolais aya atia mayele na ye na makanisi na po mboka ekende liboso pe bolandi bien Jean-Pierre Lacroix alobi clé crise politique na RDC eza betanga beaucoup makasi a répondre bango crise politique na RDC eza te parce que mokonza mboka déjà asala ki voix pour que kobimisa ba congolais to Congo na kati ya crise lelo ko beto mi masolo awa wasiko IDPS viva Mofa Sakan interdit akobima na mboka te akobima na mboka te Mofa Sakan akei baswa visa ba pimelie visa mutakobima te wana service à DG mutakobima te awa tosala bango komba ya cash mutakobima te biso na bango nzoto na kala mingi te opération toyebi nda papa Etienne alobaka yango IDPS viva botika bango batongela biso bandako ya kitoko batonga na bavilla ya kitoko batambola na mituka ya kitoko basomba yango ezala ebele nyonso wana ekosala ya bakongolais betanga boko makasi wana ezala ya bakombatant okofanda kaka boye yo mpo lamuki boye na ntongo okomi papa lopango tosombaki te mbala moko papa lopango okema na makapana okangi lupango ya politicien lobi oyo ekomi ya ngai oza mwana mboka IDPS viva sanga viva nezomata te IDPS viva sikoyo awa yango yoki papa Molière ayebisi bango boye awa président de la République ici déjà akangi déjà porte ya masuwa ya Noé kangami déjà awa ndenge toza awa oyena ona union sacrée te kozelele côté kene na yombangu na l'opposant ntango ke na opposition okesala opposition yeba ke okosala opposition ekolandama na bagaz po biso tosali 37 élite yango tolobi mokonzi oyo tokotika yango ti mokolo Yesu Masiya akozonga ti mokolo Yesu Masiya akozonga bango moko déjà basali ke po mokonza mboka aumele na pouvoir IDPS viva yango moni Ibrahim Kabila alobi clé yeva élection esalama foto kene na recensement siko yebisanga recensement kozwa mbula boni tokobanda ngo na forêt quoi tanto bandi na forêt quoi tola to sauter tokepa ba diaspora tobandi kana na kini me na lobeti na forêt équatoriale hato siska forêt boye tokepa ba diaspora tanto tokobeta ba diaspora to songi suna kini to continuer suna kini yango na élection élection ti 2032 yeba ngo bien ti 2032 donc mokonzi mboka akobeta ta 42 ans na pouvoir wana Fayulu akomi koko musitu alembi IDPS viva beta boko makasi babolemba IDPS viva toyebisi bango basala nyonso bazosala basala ba stratégie tout mais bakombe sana tala bakesala ti kabali tina opposant zambien bosala coup d'état lokaka on a discours à mokonza mboka alobi awa na mboka oyo coup d'état eza te fo voix moko ezali o esalama déjà bien établi na constitution il faut donc qu'il y ait une élection nzomona IDPS viva yo moko awa longwe awa okelo laba okomi kuna ona sana insécurité ya ni mais yo za shinaram yo za shinaram bongo shinaram babanga yo somona terre so banga bafiti acteur banga bafiti yake na kutu faire bafiti IDPS viva na sepeli na cour constitutionnelle yenda za zengama alobi bien bureau d'âge mutu ekosalisa ba élection pour afandisa bureau définitive beta maboko makatu eliko na baboye biloko oyo Janine Mabunda Lioko akendaki na conseil d'état a rejeté yango en bloc alors bien aller que na cour constitutionnelle ake kuna mbala moko masolo ebebi yoko no banini oh non
basombi ba député Kanyaka etambolaki yo salaki tambolaki Kanyaka etambolaki voilà kangao ah voilà pesa preuve ba Kanyaka etambolaki omoni mutema mabeti balobi eloko oyo yo zoluka te basala yo kosala ko pepa moninga te bango moko ne bakolo débauchage bango moko sikoyo lelo bokomi yo IDPS epesaka mbongo te ndenge omoni IDPS ezalaka likambo conscience yo prendre conscience voilà oyeba ke makambo tosala mpona mboka ekozala nde parce que badepute bazalaki na choix te le président république apesi deux possibilités première possibilité bino moko prendre conscience bopesanga majorité oyo akoboya ngai na odissoudre l'assemblée so badissoudre l'assemblée c'est-à-dire bazwi bino badepute nyonso batindi bino mpo peuple congolais voté bino nde batali siko façon batravaille na kati ya mboka esi baede peuple congolais pour que peuple congolais azonsi bango na mandat rien va comprendre que le président dissout l'Assemblée, tu continues à chômer, DPS viva. Député ni akolinga akoma chômer. Député ni. Toyebi ba député ngo toyebi ba député na biso. Toyebi ba politicien na biso. Nana kolinga sala chômer. Donc mon konza mboka apesa ki bango examen. Et tikali siko bango ba pesa réponse. Réponse ça oui ou non. Ne bomi masolo. IDPS viva. Viva. Ce qu'on a bazawana, ba député belé bazala qui nommé pas nanga. Ce qu'on tangu mon condamné à la dissolution, à dissoudre l'Assemblée nationale. Ce qu'on yoka, il dépêche viva. Tant qu'on dissoudre l'Assemblée nationale, ba député ce qu'on va consommer pas un peuple congolais. Est-ce que bien on voter bango? Député ni obi no boyam. Ah. Ba député bazala ba député élu du peuple ko. Mais ba député ba ke kuna ba komi élu de bango moko. Élu de bango moko député yama komi élu ya yemoko nommé bon député nommé na souci na congolais IDPS viva bolandi ngo na RFI Moïse Katumbi apupoli bango en désordre yoka Moïse Katumbi alabi boy basolo bonga na yiba mbongo ngana yiba te pour ça ne preuve que ngana yiba mbongo ngana yiba te mais to yebi bato wana ndenge nini ba yelaki na bokonzi toyebi bango très bien ndenge nini bayelaki na bokonzi bayaki na baboti ya caoutchouc bayaki eloko te mais botala siko ndenge bakomi bazalaki na zamba yoka Moïse Katumbi DPS viva alobi tangu ngai nazosimba déjà misolo bango baza na zamba ngai nazosimba déjà mbongo bango baza na zamba siko ndenge nini bato bazalaki na zamba baye bapille mboka en désordre siko bango bazoyebisa ngai ke na pille na bango ensemble baprouve ngango ke ngai na pille na bango ensemble IDPS viva bango tanga yeko so papi koko Alexis Tambwe Mwamba alobi ye masolo na esi li ayeba déjà ke akomi non partant ko kende bomoni na bilili tala ninga ke mama Denise tala ninga banda kumama ki mukongo boye mukongo Alexis Tambwe Mwamba elembi yuta sane déjà koko koko soke ko kumba malisusu même mukongo ne ba korone ko buka na yote mama Denise pe yokanko IDPS viva mama Denise pas ticket kana forme wana tala mutu banda salaki ya kupi boye mama Denise pas ticket ka boga lobi bino bonyoko la ba congolais mingi ba congolais ba mona pe ndenge yo zo nyoka ma ah banda ticket ka boye mama zo tale ka boye api mama iko chai boye nta asemboli mukongo banda wana DPS viva moyen le que se passer na kati ya palais du peuple des années tant au président Félix Asili discours na ye Alexis Tambakei pour avoir un chef de l'État il va dire que le président a koyamba yote de azongi pozonga zozonga wana nde akokuta mama Denise pour être ba maintenir ye na place na ye parce que bientôt déjà il est prêt à ça dans cela vous comprenez IDPS viva kasi position déjà oyo mama Denise papa IDPS viva position déjà oyo Tambwe Mwamba alakisa ke linkolo banini mama sengela ngai papa atiela nga na se boba ko tielo na sendenge nini mwana yangani oyo ti lelo alelaka kuna oyebiti ti lelo mwana wana zolela yango moni makila to moto batiango likola mutu na bango IDPS viva bango moko mutu bazosala pour que mokonza mboka aya susu makasi chilombo mikolo akomi likolo azotala bango nyonso na sebwe soko salika yere ozi bigogo bino bengaki China Rambo awa asiko China Rambo akomolela azosenga négociation est-ce que kosimba yako simba te mokonza mboka na miniti oyo apesi bango déjà moko akoyamba su ata moko akankabilité esili aise bango fini la récréation kisalume banda
yango moni lokola bango moko nde mutu baluki mokonza mboka akoma bongo mokonza mboka siko akoti bango na bilanga na terrain siko linga baluko beta bango frappe na frappe bozomona est ndenge ezosakipe Monesco azokende azozala remplacer na Sadek ye bango déjà Monesco kaza akopéraka muyidi lisusu ye toyeba chez nous seligala na est Monesco pas inspire na kati il fallait bakende totala na no Sadek ndenge koya ndenge pe Sadek kusala musala pona Congo total pe bango très bien IDPS FIFA sikoyo awa bango moko basalaki erreur balobi boye bapesi kombo o bana zo cité on a mon président za président Robert Mwandam président José boyo kaipe IDPS FIFA bango moko bamipesaki kombo ya franc commun na bango FCC bango mo bapesaki kombo wana poko pesa kombo wana bango moko mutu batindaki mokonza mboka aumela libela yango alobi ke bapesi FCC mais bango moko donc elakisi Félix champion du Congo FCC Félix champion du Congo match ici esili alibita kati match esili donne za wana akoumela na ina bokonzi bolongo na mutuna binoke mokonza mboka kobeta o manda moko de manda soki ya lingala ndela logique ya kobeta de manda biso na balabala wo zonga kuna obongsa po aesaki biso langage moko silolonga na retena kango alabaki kotika na yebo konzi mutu akoya akozala pepele po akotikele na niveau likolo eza lokola musicien oalinga boma jibe mpiana na nzembo ya franc congolais boyebi kombo na ete befoloko atikela jibe likolo jiba yabo miso ebimi siko tilomo pe ntango kolinga tika bokonzi akotikela mutu akoya bongo yo songo siko mata nango pe soko koki te bakongolais basomeli yo IDPS FIFA wana bakongolais basomeli yo yango toyebisi bango boye basala bakabali nyonso tu me kosimba te balingi bamekana opposant zambien me bamoni kaka nyonso bazosala ezobima na mpoasa eloko moko te bango bakosala oyo ekotika ekozala ebima na mpoasa te eza te nyonso oyo bakosala ekobima na mpoasa bautilize bato maboma tokanga bato maboma te na congolais ye moko akomokanga bato maboma yoto misali bato ya service ya alors lisu likolo ya po totalisa bango ke politique na IDPS eza machine tolobi commerce tokwanga totikela bakabili kobina totikela la muka musika Fayulu na Martin na musitu Martin Fayulu na musitu bango ba continuer kobina mais politique totikela ngo na IDPS po IDPS za machine ya politique biso teka kwanga te to sala ka ndepo politique IDPS FIFA yango to ebi bo to ebi bango boye tala pouvoir ekomelengi na isi no pouvoir ekomelengi mokonza mboka zo sembola bango malembe tala ninga azo desserrer bango malembe azobuka bango malembe ti boko yo kango awawa kabila ko senga exil boyo kango déjà awawa kabila ko senga exil mais exil ekozala pasi omboka nini yako kende oya kofanda na kimia pomboka nyonso tourne na biso na Afrique ezala contrôlé par États-Unis mais au moniteur ake kuna mais azana surveillance ba drone mati na service ya renseignement militaire na civil y compris na bateau ba compagnie qui est talaka ba peso ba garde mais yo zo ba te ba garde na bato ba okanga yo zo ba na wote yo kanti bango ba okengela yo o bango nde bazana deux missions bazo kengela yo okimate okufa te ko ba okanga yo ya zo comprendre ngote ba garde républicain wana ko bazo maki bazo kengela yo ba okengela te pona te ke ba batele pona sentiment te bazo kengela yo pour ezoyer te pour ba okanga ye awa tangu tribunal pénal international ezoya yo komona ande bato bakokota en désordre yango moni bazolinga te eloko wana esalama mais toyebisi bango balinga te TPI na RDC mais mokonzi moko alobi yango bien apesi bafrançais mwa pasa nord baya batonga école de guerre abeti yango na discours siko ntango école de guerre ezoya awa mais RDC tout le monde parce que bino boye bakate IDPS viva baloba l'Afrique et les berceaux de l'humanité mais mobuta sembola batu très bien boye baka gâchette ya Afrique ezakani ezakawat na RDC yango moni RDC ninge zawana
soki ka RDC peli moto Afrique mobile et mobimba epoti mpe na Europe yango moni mission bapesi na Félix Tshisekedi papa ya boboto elongi ya fete B52 mokongo nzoko avimba soki akiti meme na mboka nyonso azokita bato bakosala confusion bakobenge président mboka wana nayeso masolo ozomona tai ya baaméricain me nzoto ya baluba tai ya américain nzoto ya baluba do soki akiti na pays na yo ntango akokita kaka boye bokobosana président na bino bobenge président ya mboka wana mais oui botala baplace nyonso atamboli tala ndenge avimbi yango wana président aza